Lelo bazo tangela biso liloba na nzambe thème na biso ezali délivrance ou destruction des influences diaboliques de nos familles. La destruction des influences diaboliques de nos familles. Amen. Amen. Pour dire que famille et joie que rôle makas na vie à mout. Famille est influencée vie à mout positivement tout comme négativement. Amen. Na moma oyo yo nangai tozana isha sawa. Na moma oyo nangai tozana isha sawa. Ezana batu ya baaji na bisoyo. Na minito na ngongoyo. Na ba village. Auti ukata mbila na zamba. Azozonga na bakonyi na mukongo. Na mwaliboka pondo. Azokende si oipo mwasi na ye. Akende olambele pondo ana lero. Mwana mobali. Me yo nangai tosali yango te. Eza pona nini? Poto botami kuna te tozala, poto tozala mboka te. Soki toza apena place wana, on allait aussi faire ça. Eza na basiage na yo. Na minito azana basemo wa munene boy. Ya makala. Auti nangu bilanga zozonga nangu ndako. Yebite so ebya. Mususu azo ya mimi kantina munene amai. Akangina nkata chena mutu wao. Pe atigango boy. Ekwe ya ate asimbi pete kingwe koma makasi. Ya yo kingo sukuto vanji suka base ezingi mbala moko. Ezingi nyoso. Me mwasi wana azo sala kupona nini? Po bota mi pe na famille bazana milioni. Donc ça dit que kobota makaka même na millième oboy. Ezo influencer pe via mutu ver makambo mususu. Epto so comprendre. Le famille est joué au rôle munene na vie. Famille est au sana nangote. La famille est bandela analibal. C'est pourquoi même avant ya obal, les mobala zo telema liboso na yo. Moi ça za liboso faut mituna. Ngai na mobalo, ngai na mwasyo obota bana. Po bana na bazana na vie nini. To influencer vie na bango na nini. Tellement que maintenant on ne tient pas compte à Makambouane. C'est pourquoi il y a trop de problèmes dans la vie. Famille. Genèse 15, verset 13. Genèse chapitre 15, verset 13, nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Et l'Éternel dit à Abraham, sache que tes descendants seront étrangers dans un pays qui ne sera point à eux. Amen. Bakozala bapaya. C'est un verset où tu bandes inam. Bakozala bapaya. Namboka oye ozala ya bangote. Ils y seront asservis. Kuna bako konzama. Bako dominer bango. Ils seront dominés. Et on les opprimera pendant 400 ans. Bako faire souffrir, bako opprimer veut dire maltraiter. Bako maltraiter bango. Bako faire souffrir bango. Mais je jugerai la nation à laquelle ils seront asservis. Et ils sortiront ensuite avec de grandes richesses. Toi, tu iras en paix vers tes pères. S'il vous plaît, toi tu iras en paix vers tes pères. Tu mourras en paix. Aux enfants de nation. Soko langi passage batangi. Nzambe azo solola na Abraham. Azo yebisa yeboy. Yeba boy. Lelo ozana problème maternité ozo bota te. Okobota. Amen. Ngakolo bape na mutu moko ozana likambo maternité okobota. Na lobi okobota. Nzambo nga nazo teya yo awo. Mabu nga nazo chela yo okobota. Bangate. Wana kutulungula na yo na makanisi okobota.
au moment où porter au kobota pe nalingaka ko conseiller bato oza marié comme ma vie na yo on dirait ozolinga wa prendre nzambe lo ote. Ça veut dire quoi? Amen. C'est comme si kobota ekoyana bino mibale yo na mobali oyo monaka mwasi na mobali bafangi bache calendrier na se soko bazokalikile muni mwasi azo esombali oyebi ke lobi eza ovulation na nga bongama po lobi penza era tete te komema vi na modele wana te longola makambo bakalikile na mutu na yo oublie. Quand tu vas aller avec Dieu comme ça, c'est comme si yonde omipesa bano. Tu sais que Rachel a kanga Jacob un jour lui dit donne-moi des enfants ou je meurs. Jacob dit oh, suis-je à la place de Dieu qui t'empêche de mettre au monde? Comment le bana anape so bana? Ndirenga mubali nga mutu nazo peso bana. Mutu pesa bana zanzambe. Na mariage longola makambo alandre chapembeni fanda bosana. Jour yo ko kangama oyebate kozala te on dirait soko banyo o le période d'ovulation soko banyo ko calculer fallait na mona ba le 20 et yeli sous on dirait ko te ko kenda na ba calculer bongo te. Dieu est contre ça. Fanda oublie dans ta tête talela nzambe compte sur la foi soko to sima lo banazoli psoyi o mulo nzamba osala. Amen. Il y a na mwana mobali ya bato o mi stressé uyo zaka boye soki soki meka ba période dango nde ko me na da fatigué o mundi soki donc te libala ba enda anango bongo te enda libala bongo te mukolo mwana yaka eza yo mutu o décider te nzambe mutu o décider obota kate okobota nzamba opeso bana nzamba yebisi Abraham okobota malgré ba passe okobota na opeso bana mais yeba tes descendants. Il ne dit même pas tes enfants, il dit tes descendants. Bokitani nayo. Quand on parle de la descendance, c'est-à-dire de génération en génération, ils seront étrangers dans un pays qui ne sera pas. Oui, vous allez à Bangote. Kunaba Ozala, ils seront asservis. On les opprimera pendant 400 ans. Kunaba kokota bo umbu, bakokonza bango, ba omonisa bango passe, bako souffrir. Malobo eye suite ya nini? Malobo eye quand les nzamba zolo ban Abraham ban no ozala ba umbu. Ezali sima ya Abraham na Sarah basali voyage na bango ya Égypte. Oyo place Sarah comme amwasi à Pharaon pendant plusieurs années. Bane belé. Nde na sima lere nzambari ipere bango. Nzamba ibisenge na opesi bino bana mais na ko pinir elo obokende osala na Égypte na ko pinir ango yebeke bana na yo ba ozala ba wumbu. Tumo ozolanda. So nani asali mabe na Égypte? Eza nani banan Abraham na Sarah parce que muto teka imwasi les Abraham muto teka imwasi na yipa Pharaon pa bimi pona lo oso ambongo abimi na bilo ebele kuna. So olies konza mbalo ba Abraham yo vraiment papa ya konjima ya bato oketeka mwasi na Egypte pona bilo kwa mukili yeba nazo beta yo kobela okobanda omona paste nzambe zo biseke toi tu iras en paix yo na kosalwelo ote na opinire bo pete na ko na tamalajo ozote oko vivre vino ti na suka na kimia ozala béni ozala tranquille mais makambo bosal na opinira ngo ka bana na bino. Vous comprenez quelque chose? So ndenga to ko de to fanja yo poko de l'entrée au futa mabe ya nani sinzamba do ke yo bosana opinire ko la bana na bino uko de le poza uzo futa mabe ya nani bana o bazate bano babotami nanu te bano bayena nanu na mukili te
baza déjà na etumbu nzamba bombeli bango na makambo yona mwasilo boke sala na Egypte pas pharaon te bino na osala bino le ote boko leka bien boko bota pe bien bana mne pe de la bonne santé pe ya kokamwa lande bien Abraham akei na mwasi na yo basala ba mabena bangwana ti Bible zoba que Abraham mourut rassasié des jours et il avait connu une heureuse vieillesse qui bumpaka mu ya bénédiction ya esengo ya kimia pe kufia rassasié c'est-à-dire atondi mikolo ali ameli tondi et la Bible ajoute que Abraham était vieux avancé en âge et Dieu l'avait béni en toutes choses malgré ma bébé salégwan Dieu l'avait béni en toutes zamba pamboli mwasi na ye apesi bango esengo vangi na kimia landa bien baboti pe Isaac pe ake Egypte te Isaac pe pambola mi via bien tia kufipe na esengo baye obota Jacob ozolanda so Jacob aboti Joseph nde baye oteka Joseph na Egypte nde Jacob na bana ne baye olanda Joseph na Egypte Jacob pe abika pasi ya Egypte te azikana kati esengo akufi pe beni ba na ya Joseph ba Ruben ba Zabulon nyonso ba moni pasi te na ba Joseph nyonso génération na ba nyonso e moni pasi te na Egypte ba bien traité bango pe ba kufi ba génération musu elek e yeko koma na génération mususu nde nzamba iko se souvenir il faut na beta bato vous comprenez génération yebi ateli solo te et yebi ata Abraham te do génération musika na Abraham ndezo yeko bande soko komeme tumbu ya makambo Abraham asalaki famille pone nini ka opoeza continuité a makila wana uzana makila ya nani au zo meme tumbu wa nani au zo fute lisumu wa nani pourquoi vino ezala mika atano boy pourquoi bipai nyonso yo kenda ezala na musala il faut que mutumu atelemela yo sache que tes descendants seront étrangers dans un pays qui ne sera point à eux on les opprimera qui est en train d'opprimer yo les londe ngozuta nana opprimaka yo est-ce que mutumu ozolanda nde famille soki makambo muto comprendre ngo bien te des fois komona nzambe onjire asalaka te soit on nzambe asalaka te po depuis nazo sambela nazo ebete mais Israël bazonganga bazolele pa na nzambe pekino de lenzamba kateke sili 400 et sili nde nzamba ba il faut na visiter ba kolele ozolele ezadina nini mikakatano utane nangu na vie ezadina nini. C'est pour vous dire que grâce à Nzambe quand même asali siko ezayaki mutumu ozolanda grâce à Nzambe asali différence tozana ngusiko na batu ya Ancien Testament différence tozana na Israël quand bien même bazaki na elaka ya Abraham Nzamba katike bukonyoko mapanda autant d'années pe banyoko mi pendant autant d'années nde baleli Nzamba yo l'air échéance Nzamba kateke sili mais ngai nayo ozo comprendre ngai nayo grâce à tozana ngweza ya koyeba Jésus ezo longola mbala moko etumba famille te mais ezo kolongola kan na tango so yo muto yambi Jésus ozo yo kozo conscience ya mate abo donc c'est que ndenge tozaboye famille na ngai ko exercer influence mo amabeli kono na ngai c'est que na ndenga ya mukili soki eza na famille ke makambo amabe salema soit ba maloba to ba cérémonie moko ekwe ko jouer influence ko la vie ya moto ok ce que ndenga na yepa na Yesu boy il faut qu'on a na belela Jésus ko intervenir akasa donc c'est-à-dire ngana yo to kozela 400 ekokate biso soki to beleli Jésus atana poko Jésus capable okita pe ko kangola yo nde avantage c'est donc Dieu nous appelle seulement c'est que tous aux conscience to faire ce qu'on intervenir musala ya délivrance est ce qu'on sait na vie na yo
Amen. Oh, ils allaient en Ancien Testament. Quand il y a banque faut pour vivre pendant autant. Tu sais si n'est pas visité bien. Mais les lois que ceux qui montent tomber les mis n'est pas na Jésus. Abandi hôtel c'est Jésus passe na ye. Ubenga kingai pour nabanda onyoko amate. Tala famille na uti. Tala makambo na kuti. Tala ba condamnation na kuti. Tala oba sinya. Baloba via batu kozala boité. Mais yo lobi onyo soko ye pa na yo. Akozala mutu, akozala mukile te. Mais na famille ngai na botami na kuti mubeku yake tobimisa amitute. Yaka sikoyi okangula ngai na mubeku wa famille oyo. Pona bika oyo eza elaka na yo. Nde musale ya délivrance yangoana. Nde musale ya délivrance yangoana. Eza d'abord ndenga na zote ya que ça peut permettre que vous puissiez constater. Faites le constat d'abord. D'une manière générale, essaye un peu de voir dans ta famille. Considère un peu la vie des autres. Ceux qui t'ont précédé dans cette famille-là. Regarde un peu du côté Banami Balital. Regarde un peu du côté maman. Va un peu. Tu verras, il y a un, ça ne va pas. Amen. Et la vie, c'est comme ça. Vie est un succès. Suite, il y a vie et landana. Il y a un succès. Il y a un événement. Tout le monde a autre qui n'a oui. Tout le monde a autre qui n'a oui. Et ça, on a les cambois sikate. Amen. Oyebi, c'est comme nini mo ototanga na ibite ça fait longtemps ce qui na physique ce qui na nini na ibite ce qui y a physicien nini c'est lui qui avait dit tout coule tout passe. Tu te rappelles? Hein? Oh, yo tanga ngote. Oyebi ango. Hein? Rien, c'est pas rien, le secret, mais il y a toujours de la transformation. Vous avez bien noté? Oh, vous avez noté? Pardon? Hein? Est-ce que vous avez couru? Pardon? Na chimie, hein? Ok. Pour dire que na mukiliawa et le umwasi kezate. Au contraire, c'est pourquoi ce hôtel même na mukiliawa ataba modèle et de la babilambo so mono. Ndenga to biga ka eza aka omoni modèle yeye et renyeti période mo eseleni. Eleki moni modèle mo soyé s'imposer. Ce que yo hôtel na ya kalana babanji o seka yo. Tala ayebi ko latate, ayebi boite. Okomona ce ko bazo seka yo an. Eza neti période moko so mubali alati pantalon ya deux poches na sim. Parce que ben des pays voisins. Bazo c'est des pays voisins. Donc deux poches na sima. Okenda na ngwapa. Il faut poche moko. So lati deux poches na pantalon na sima wa, ben des pays voisins. Mais les lois ya nde zo renye. Des pays voisins kenda. Et zonga penza na succès. Kala. C'est une période de moko. Pantalon, faisala nase patte d'éléphant. Et na kasai babande obenga uchi patanjiji. Donc oye benga na abanzinzi ko. Uzokele pou. Donc banzinzi bazomi kimela bango mo pou pou. Machwa panga OK. Mais période moko e osalani. Nebite so ebike ezozonga na succès makasi. Mikolo yosoko c'est donc tu pas t'enjuger zoya nzinze okima période moko so umuto azola te fo elambeti inzoto mupepe so ozola te lamba kukanga bonye wekanga yonzoto boy mais mikolo ye lambe za tai ndo omona mutonjira linga abeta kanona kati ona mona abafi mususu ozo elamba onjire ya leki na yedo kama jiponje suka salika boy pa onjire zo panza na nyoso ndo omona ye wana umiko kende boy onjire nyoka pardon namona amakambo liboso awo po tombo la telo olamata na mo escalier na franda onjire ezo panza ekoleka to ozongele biloko aminene ekoleka modelo ane kosila yo de peso olatang ni to ozongele biloko aminene to zo seko ezo ya déjà kalate mu il ezo tourner za oye lungo ezo eloko asikezate
Vous allez vous rappeler, quand il y a un téléphone, il y a une période, il y a un télécell. Oui bien. Si on comme un congélateur debout. Dès la semaine, c'est moi, il faut téléphoner de la moi. Mais les autres, ils ont gagné biloko. Ils ont bangoté. Ou écoute les télécell, ou ils ont dirait, au même ordinateur dans ma bouche. Et comme Android, t'as le timoy au monnaie dans ma bouche. Et collègues, ils ont gagné le souillé à Mickey les sous. C'est ça la vie. C'est ça la vie. Ndenga mu na ba famille uzomono. Donc makambo tozo biko. Eza famille eza ko ba ya liboso ba lonaki. Nde ba oyi bazolanda génération ezolanda nde yokubuka. Pe eloni pe po eye kubuka manager. La vie tourne comme ça. La vie tourne comme ça. La vie tourne. Même dans un pays. Tikala ko yeba que même dans mboka na biso politique actuelle tozana makamunyo sozo salema sikoy peut-être biso to ko sentir ango mais pensa te mais 15 ans 20 ans nde to ko sentir même omoni ba faiblesse mususu ekoti même na niveau ya classe ozo utabatu bazo che sous sérieuté corruption ekoti ezana ba cours mususu une fois au sombi syllabus eza déjà aux ui ozala oyeba te pour le prof osombisi la biso na ye ozala point na yo. Ce n'est pas aujourd'hui que ça va peser, mais quand il y a un moment moko osko ba mitu nyonso batu batanga mwa malonga lere ba oleka so ba nyonso baseke ba vantilwana ba uti bango na bango sikoyo na poids ya mbo sikoyo nde ba ko potana au moins ce que moi c'est faire sentir parce qu'il y a encore des têtes, hein? Ça équilibre un peu. Ça dit que la vie c'est toujours comme ça. C'est toujours comme ça. Amen. Alors c'est un moment où il faut faire très attention. Et ça la période de la colonisation. Vous voyez que bato batanga bazala amingite. Période de la colonisation. Sikoyo bato bayaki aux impériaux élèves ya mbok eza bato bazaki ba parents na bango bazaki pété na ba moyen ba misa abana libanda ba musubazaki na ba relation ya bien na ba colon wana nde batangisa bana ndelera ba ye ba groupe de mbinza ba oya boye ba ozomona ba moi nde batwana ba yiko simba moi mboka na sima zamba yoko sala pe formation bien kotina mboka batumsu batang et se mélanger après faiblesse oye otio et quoi c'est vie et zabongo. Je voudrais que tu comprennes que la famille, parce que même dans un pays tel que nous vivons, nous sommes tous Congolais, c'est comme une famille. On a une église, c'est comme une famille. Dans un quartier, c'est comme une famille. Alors, vie et cette transformation, il y a un peu la vie est Zolanda na bongo. Abraham na Sarah ba ken Égypte, ba yokani, ba sali vie na bango pendant un temps. Ba bénéficier ba lié ba vi ba biloko da kopa na bango mwasi na mbali basali mais nzamba zo ko ba ke yeba ke loko nyonso bosali bana na bino ba génération ko yana sima e ko ofuta yango dondenga tozali awo ezana makambo tozo sala lelo. Ne croyez pas que nous allons tout payer aujourd'hui, non. Et belé penzamba obtenir compte te a chepembeni mais ateka longoli non a bombela ngo les générations futures. Pour ba yesko ko banda olela pe ba banda olenza menangai na salinini wan azoye bateke mama na bango aza ana asika alembelemba banda otonga bato zofinga na basala nzambe banda banda ufute bilo wan mama na bango asisa abasala nzambe loposo bana banda nzambe zo nyonga bango nzambe nangai mama na bino tonga basala nzambe nzambe fini lito ya mwana ba banda pe olela tangwa nzambe to salinini tebelo omutenza ambazo fina kamba toyi ndenga zo fina yanga na yo lelo na makambo bako basala ana mboka tala vite zo souffrir zo ba ibandeli na mutu te. Et c'est ça la vie. Tes descendants seront étrangers dans un pays qui ne sera pas eux. On les opprimera, ils y seront asservis, ils vont souffrir, on va les maltraiter. Une prophétie Zamba zo pe Abraham on dirait la kaya bien. C'est ça, c'est la volonté de Dieu exprimée. Toujours yebela, penser dans Zamba partir la Bible.
tozoyeba fonctionnement ya il a partir la Bible makambo ekoma mipamba te eza pour comprendre que famille tozali oyo toeritaka na ya mabe na ya malamu toeritaka na ya mabe na ya malamu ndenge moko ezalaka soki famille na yo bazalaka na mbongo bazalaka bien batekaka bandako na barichesse eza na bana mosusu na eshasao babotami bauti bapara bateka baimmeuble bakabola bamapango donc bazalaka na balocataire na bango bazozwa bambongo atanga te ils ont l'argent il y a déjà comme ça bazo bénéficier ça hérité nini o bapara na balonaka a bénéficier na ngwali yango okoloba na mwana wana teke koli yango te yo produisa te non il a hérité de sa famille c'est son droit même chose ndenge mutu ako hérité babiloko papa famille ne batikaka mutu pa héritaka toutes les conséquences ya makambo mabe famille asala edala ya butu edala ya moi ekitaka likolo bato batikalaka. C'est clair? Toujours un passage moko. Amen. Alléluia. C'est toujours qu'un de bien. Bangonga ngundenge zokima. Undire ya ilanga. Tozali na deuxième livre ya Samuel, chapitre 13e, tozobanda à partir du premier verset. Na osepela Olanda Mateo na bukebi nyonso. Omoni ba sujet o tozo développer nde réalité ya vie actuelle ba sujet. Réalité ya vie mutu nyonso afanja. Ozana acha obika. Ezama amutozo teya. Ezama amutu oko échapper te, oko qui peut ko saboter te, olobi je m'en fous. Non, c'est ezali chemin obligé. Ezali grâce nzamba sali que actuellement pe eye na nini. C'est mutu moko zolanda. Mutu moko zolanda. Amen. Omoni tangu toye inanzela na nzambe sika. Tozaki na espoir mo oboto ya anangu ne bitoso ozoye to un espoir moko suite à évangile est présenté. Crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé toi et ta famille. Dans ma tribu pas de femmes stériles ni celles qui avortent, tu seras la tête et non. Je crois que même dans la prière on répétait ce verset là. Kolonanga yo lobaki na libota na yo mwase komba kozala te papa ni nyama ya sopazemi imoni sana vina ngai ba o yangai ba ko defaka te ba ko defisa. On répétait ça, mais après un temps on a trouvé que on dirait que ba solgan en réalité on vivait le contraire. Ndo zo mone même lo yenge belé ba to bazeki na une église sanini ekiti nde nzambe soka yo kusunga sikoyo na ba prière na banini to bande ko comprendre que non c'est vrai nzamba ko benga yo mais bantécédent ezalaka esengeli muto luka délivrance nde matia délivrance bande ko intervenir nde évangile même bande ko changer ko talisa mutu ko njimele Yesu esilité ko etoza ina bande una moyo. Amen. Nzamba pambula ba otoza ina ba una moyo. Je crois que les bons combats peso kola atwazeke belé na moya totanga ina bango na Ephésiens na enseignement tozana puisque na lundi, mercredi, vendredi de 12h30 à 15h30 nous avons un autre enseignement so oyebite. Mardi, jeudi de 12h30 à 15h on a un autre enseignement et tous les soirs ba héros culte à pok on a un autre enseignement. Donc notre minute toujours évoluer dans 4 enseignements à part oya dédicace. Bato bazozo chance ya okulanda nyonso bazo kola tito comme Mars il faut comme na capacité ya ocheli baye quelque part mère bishop mbalamo
Amen. Alléluia. Soko comme même, maman combien de jours, yoka, na combien d'années? Tola pambula mutumoko. Tangelanga parole de Dieu. Après cela, Amen. Alléluia. Tangabi. Après cela, Sima yawana, voici ce qui arriva. Ozolanda, je crois nasina salamwa étude. Après cela, voici ce qui, pour dire que ce qui est arrivé était conséquence de ce qui s'était passé. Oui ou non? On dit après cela, voici ce qui arriva. C'est que dans l'événement où il est kanaki, ndeye kwa engendre oyo eye. Je crois que c'est clair. Oh. Oui ou non? Alors, ce qu'on peut statuer, qu'est-ce qui s'était passé pour toi comme ce qui arriva? Il faut ce qu'on te tika nano. Tozonga ce qu'on sima. Tolunga na chapitre 13. Totika la kaka na deuxième livre à roi, mais dans le chapitre 13, dans le premier verset, tu as sauté, tu as salé un peu pas en arrière. Tu as dans le chapitre 12. Pour que nous recherchions, ni n'yangwe salama pour y arriver et ya. Tu as dans le chapitre 12, papa. Nous devons comprendre ma amunazambe bien. Nous devons comprendre même famille na bino bien. Chapitre 12, tu as dans le premier verset. L'Éternel envoya Nathan vers David. Bozolanda, Yahweh Nzambe atindi prophète Nathan et pas ya roi David. Et Nathan vint à lui Le prophète Nathan aye pas David. et lui dit, Aye bisi David. il y avait dans une ville deux hommes, Et dereki na engumba moko mibali mibale. l'un riche et l'autre pauvre. Moko mutu wa mbongo, moko mubola. Le riche avait des brebis et des bœufs en très grand nombre. Mutu wa mbongo dereki na ba meme bantaba ebele. Le pauvre n'avait rien du tout qu'une petite brebis Kasi mubola azala anelo otere ina mwa meme ya mukepe ya mwana muke moko kaka. qu'il avait achetée. Oya misumbela. Il la nourrissait Alesa ka meme na ya mwana muke wana. et elle grandissait chez lui avec ses enfants. Meme na ye wana zokola na ndaku na ye elongo na bana ya mutu ya pasi. Elle mangeait de son pain, Meme na ye wana lipa na ye. buvait dans sa coupe, Almelaka kopo moko na ye mubola. dormait sur son sein Meme na ye wana lala anatolo na ye mutu et apasi. il la regardait comme sa fille. Pe atala meme wana na bolingo njire mwana na ya mwasi. Un voyageur arriva chez l'homme riche Mupaya aye na butu epa mutu ambongo. et le riche n'a pas voulu toucher à ses brebis ou à ses Mutu bœufs ambongo aboyi ko simba bibwele na ye, aboyi ko simba bozwi na ye. pour préparer un repas au Pona voyageur kolambela qui était mupaya venu oya chez lui. yambaki epa na ye. Il a pris la brebis du pauvre Tala koma mutu ambongo asali la raison du plus fort. Mutu ambongo akeko botola meme ya mubola. et l'a apprêté pour l'homme qui était Abomi venu chez lui. alambeli mupaya oyo ya yamba inandako. La colère de David Lere s'enflamma kaka bazo violemment proposer contre David cet li homme cesse. David a silika bi jamais. et il dit Un à tel Nathan, comportement na mboka na ngai na royaume yanga David. Non, ça je ne peux pas tolérer. Abeti na loboko na messe. Telle personne mérite la mort. C'est quoi ça? Ça c'est quelle méchanceté. Prophète a télé kabou. Omone na vie koloba amingi te so oyo ina likambo te na sukate. Tobete na Yesu mabuku. Amen. Alléluia. C'est ça le cola. Maman moko aye. Akutani na serviteur moko. Albi papa. Na loti ndoto moko bien te. So wedenga ameme na discernement. Abi loba mama. Na loti bon. Église mo place na zala akala. Dena musali na nzamo abande olandelanga. Mais na suna église wana tende na komiao. Sala nzambe wana papa na loti na ndoto on dirait les na église wana nazo ende sikopo asambelelanga mais nazo kuta ye papa
funguli porte boy na toke mutazo ya azo répondre te mena moni porte polele le na tindi porte boy na utie papa parti oy ya nyama parti ya se ya mutu balamu una situke sambe nanga balamu uye pemba balamu asituke le ramoni ke na moni ye balamu ozongi mutu bo ya ana sambe te na ubanga wana na situke pebo ndoto papa c'est nan serviteur ba mo tombo au moni on se confie na n'importe qui wana za ndoki ça c'est Dieu qui t'a parlé mutu abongo éviter au moins heureusement koluka osola asunaye de assistant papa boza asageta netre yonde na lota ibongo oh no moni bandoto nyonso uta anazambete bilo musu satana ko ya pona kolungulo confiance ozana ngwe pa mutu je ne crois pas que ce songe là puisse être exact je vois non c'est faut n'habite trop loin soki ke pa mutu wana za ntoki nzamba loba apamba te nzamba prebe le balibite papa za yonde na lote oh non tu vois moni voici le masate ya ndoto faut ko keba na ndoto est-ce que vous avez pressé au wele olo même quand vous voulez discerner quelque chose vous discernez on a motema mabete po oyokeza mutu mususu na lote imama moko azopumbwa si aza ndoto bo ndoto ambaza endeyo Nakata koba. David lui dit telle personne non il est méchant wana comportement nini wana yebi atanza mbete wana faut kufa mais prophète mutaye na message nano alobi ata sentence ya soate les prophètes à travers les prophètes roi we mutango kasi yote ngaye mbala moko ide yeli ya ndenga zwaka mwasi ya Bersheba azo a Bersheba mwasi ya Uri pe abomaka kolo mwasi ozo comprendre unje mwa mulile lungwe na miso mbala mo te na ufate akitina se so keza imuntu mususi fana sele nini ne balu eza yote zamba yo elangamba ko prophète na ufopona nini kolo ba ana pressé parce qu'on peut vous piéger même dans le langage kolo pambola mutu moko. Amen. Sur la Bible, les événements ne scellés. Zamba yebisiye. Tangana kita muge papa. Et Nathan dit à David, prophète yebisi David, tu es cet homme-là. Mutwa desayo. Ainsi parle l'Éternel, Zamba le Dieu zolo d'Israël. Zambena Israël a lobiboy. Je t'ai oint pour roi sur Israël. Et je t'ai délivré de la main de Saül. Na bi isiyo na maboko ya Saül. Ndenga tozana bino. Nana ko lobate ezamba bi isiyo na maboko afami na ye. Nana ko wanga na. Bande nzamba sale bele. We biso ko tale na famille. Otuni memba parents na yo. Des fois au monde ba ko biso ke avant botama. Mama za ana zemi moko avant yo. Zemi wana ene sukina ba 1 mois. Asbela am malaria mo bo zemi wana après sopanaka. Ndena sema ye ko concevoir nde ba yo obota yo. So zemi o sopanaka ya 1 mois. Mwana wa ina kachwana. Wa sopana ale mama bela on. So keza ayo. Lelo to ngato yeba yo. Menzamba permeta o wana sopana. Me ya yo sopana te. Pe to botamela ba famille ba komba ebele. Yedana ba tumusu okola na famille. Zana période mo memba beta solo épidémie mo ya rougeole kotaka o kutu yo landa kufaka. Mais bobela ensemble na ye mais yo kele obikela na hôpital. Bon so eke yonde kufaka. Uninga uzala lelo. Ndenga to fanja mutoko tombola musabe enzamba salele bola mwazate. Nzamba délivrer biso na ba ambo belé. To botamela ba famille kindoki ya makambo molili to yeba ipata jeune te to yeba ko boa fete to yeba ko benga esprit de morte ka na ignorance wan zamba ba television ozol matape na mbeto lalo yeba ta prière te ya des fois prière to bani ko bete ozo bete signe na elongo yebi anguti pe ya ko kamwe zani
na ba école primaire totanga na bana bandoki na bito soko zobosala bana bandoki wana pe ba ye na classe na eloko pe akateli yo pe olie mais dans tout ça nzamba permettre aux autres ite azo ba yo zo na zo ba na oya zo te yo zo anguti tana zo le ba amen on dirait bino nyoso bozo te yo zo ango oui ou non yo zanga kindo inde oza yo zanga kindo oza suye tika ba jeko tika na beta masolo na ngana bato baza normal yo fanda imia ozo ngpe profiter le ba na zo te soko zote lere na zote ba flesho na zozo yana yo mto zobo angute mone ba jango kaso ni ngando mina kapona mono njire ya zote nzo ande na yeba kayo papa tanga bibi fanda imia tikana tema amnanga kuchaka ko mantere mingite puisque je te connais. Je t'ai mis en possession de la maison de ton maître. Je t'ai délivré. Est-ce que quelqu'un peut dire Dieu m'a délivré? Zamba délivré ngana makambo belé. Que son nom soit. Webilere na talaka ba famille to uta ba condition to kolela ba bitumba oto leka il y a de quoi na se rassurer que ate oy nazo bika mikolo ba osala ngai lo ote osala ngai lo ote ça je vous jure papa soko tali ba condition yo kolela ti lelo komi pe mutu boy ate oyo zo traverser mikolo ekoleka nango koleka ekoleka zada na confiance na nzambe ekoleka nga mutu nazo ebiso ekoleka kutu o wana to sansota na babiloko wana na vie de prière à malonga te kaga awa lelo na sina yebi nazo lota ndoto amabe nazo la nazo discerner si faut gêner nazo gêner nazo vendre une semaine muno nanga musunye ko tite pona nzambe nde nzamba kotikanga lere na yeba yebi enta tikanga te mama okokufa te je vous le jure okufa te ça je vous dis même moi nazana maboko na wana muto oboma ya zate bako alo baba kosi bazokosa zambo ya biso bazokosa tokolonga d'ailleurs tosutolongi déjà parce que quand ndenga tofandi moi kimia boy lelo ezana batu bakana kapona bango 2018 baza ku imaginer atateke to koma na ba janvier to vandi stable boy pona bangu fallait to panzana vina yo beba oya zale bipai boy oya zale bipai bana no one ba panzani me bazo kamwa anepe sili nyonso bakana ke ye 2018 akokota te okochango pe 2019 ozomo nango lisusu nazo rassurer yo pesanga confiance na 2019 ngai na koteya yo tofanji tozotala na bo soke kozala ke nzamba salita mususu afunguli ba voyage abatu mususu awo atana net uvandi ozolanda nga pozo bakete c'est vrai pasteur oy aloba ake na 2019 na ozala mvi pe bele bazali awo ti to koma ba janvier 2019 wana okozala na vie oyo te zana vie oyo te eza ya ofangi ndenge ofangi boy eza nde outi musala na ville na kabambaru wana otiki land cruiser na yo tiki yangu na kabambaru otiki prado na kabambaru wana ya sachet so otiki yangu una ozoebisa bano baza akuna ke botalango mai na bino ozanga te ba gratango te balobi mère tozali mère fan tozali ba biso ba petit na yo mère tozo kengela ngomel kende ozo ya kimia makolo ozo ya malema oyo kocho fanjwana
en janvier 2019. Prière ici, na chelo maboko obimi pe ozozonga ozananu na musika ofini pe remote pe moni pe ba portiere pe débloquer ozananu na distance zonji mamena bien te. Ogo ufate ta ya ku ufande omoni ndenge pe bazawana bakondane pe mutu te. Ils avaient tout le temps ya oboma yo lero yeba inzambe te. Mais ils ne l'ont pas fait. So na minute ba komiko loka baboma nzamba otika suna niveau. Parce que salere ti nzambe na lola pambola yo. Nzamba zo rappeler David, je t'ai délivré de la main de Saül, ton ennemi. Toi aussi Dieu t'a délivré de Webo ya yo Saul eza inani. Ezeke mama kulutu na bino. Mama kulutu na bino bungisa mama na bino vimo bim. Lere okoma na bana ya mama lere mama na bani obota bino. Pona mama kulutu na bino bino boka kokola te. Pona mama kulutu na bino ola ba ya yebana babana ate bino bokozwa mabana te. Oye maka mama kulutu na bino bien. Zali solo asikana zo betete. Menzamba s'imposer au 6 classe na université. Nzambe wana zanzamba osakana na ye atosimbi nzamba solo pe akosala lisusu pas seulement osilisi classe akopeso pe bureau ya kitoko fanji pe boy na bureau na yo zo classer ba dossier. Amen. Lere mo pe ozo benga secrétaire no yebi yak tukela nga dossier mo na armoire tala na armoire ya sewa tukela ben tala farde mo ezawana ya orange yela ngam salanuki ye pazo fungula boy wana yo siko fanji na ordinateur siko ozo en ligne ozo communiquer na direction ya société na bino na Allemagne. Oh papa. Je t'ai mis en possession de la maison de ton maître. Il dit, je t'ai mis en possession. Na tiena maboko na yo. Ndaku ya muto to maître. Ndaku asaki mu ndaku biloko ya oya asaki mu konzi na yo. Bandeko okozwa ba bureau ya bato basaki ba chef na yo. Okozwa ba poste ya bato bande okomande yo. Okozwa ba grade ya bato basaki supérieur na yo. Il dit, je t'ai mis en possession de tous les biens de ton maître. C'est lui qui autrefois tu tremblais au devant de lui. Place-toi dans des commis à yo. Atika nzamba komisa yoko. Nzamba komisio na 2000 service oye fungo la vie ya mutu moko. Ba influence nyonso ya mulili ya famille kweya. Que Dieu te mette en possession de tous les biens des grands. Nanzela musaloy. Un jour mabo na ohan. Ebande ko se serepe. Na ba konzi ya bamboka. Na manifestation quelque part. Yo, vous faites partie de la délégation. Wane bozo utana na ba président africain. Na oya francophonie ba ye. Yo posana à délégation. Vous êtes en train de leur serrer la main. Pe photographe zo kanga soko saluer oya saluer Macron oya France bazu photo. De rozo saluer oya Gabon bazu photo. Azonji mamena bien te. To saluer ba toi quartier trop. Nous avons besoin de 2019 to bande saluer batu minene. Bande to se saluer biso na biso trop. Ezaka boni lobi omona na ite na pesio mbote trop. Nzamba sale pe lobo onanga yo yepesa batu minene mbote. Na neto ko après musalo ndeti na musalo. Tina musalo. Tala na nu voisine no wana. Opesi mbote ufanyi pembenyi ne trop. Après musalo nzamba zo salo bande ufanda na batu pe ya minene. Otali ete tale na no nelongo.
Fanji pembeni no trop. Tangelanga parole de Dieu na omokende osilisa. J'ai placé dans ton sein les femmes de ton maître. Quand on parle des femmes, les femmes, c'est-à-dire que la femme c'est l'intimité, Yamutu. J'ai placé dans ton sein, même ce qui était intime, ce qui était privé, Yamukonzina yo, nga inzambe na salenini, na pesio yang. Tika nzamba bosa ne même ba privé, ya batu mususu. Alléluia. Mapango ya batu mususu koma yayo. Mituko yeze ina minito yeze otambula na batu mususe koma yayo na sima musaloyo ba gérant o bazaki ba gérant ya batu mususu ya batu ba société mususu koma ba gérant ba société o yayo. Quand on parle de la femme, c'est qu'on voit déjà botika na telema déjà na telema le likolo zamba zobe que j'ai pris les femmes. Quand on dit femme, c'est-à-dire que wezaki privé penza wezaki intime ya mutuana ngai nzambe na botoli na sali nini na pesio nzambe est capable après musalo soki ba influence ya famille kwei abotola biloko ezaki ya bato mususu o bato ana bazaki kokaniseke nde ya bango penza que ça ne peut pas leur échapper. Nzambe est capable ya kozwa yango akomisa yango ya yo po bandi ko bénéficier na yango. Nzamba est capable de faire même mutu moko a défi mbongo na banque. Il n'est plus à mesure de payer. Banque a télé mais lobe zo botole mutu kawana bazo teka. Mutu ko yata muso somba $100,000. Tamusu pona nyongo ya banque ya 25,000. Banque lobi to pay sur 3 jours. Ce qui 25,000 les até tozo botole mutu kana. Akomi amataki ta yepa na lobi na zolu aka 25,000 au lieu banque botole. Ce qui yozana 30. Pesangai na bénéficier à 5,000 à l'école. Il y a 100,000 au sombian on a 30. Pe komi ya yo. So on dit amen et pesameli. C'est dans la Bible. C'est prévu dans la Bible comme ça. Le pango il y a $300,000. Au kosomba on a 120,000. Pour nini puisque zambangu faut mbongo puisque soka céléré bazo saisir ango. So on a 120 pesaka. Pe okebi pete 123 no pesangu ya kashite. Ko pesangu na 3 tranches. Pesa na 40 na buma na moto na kalme na po parce ba intérêt zo mataming. O pesa na 40 bo sena na mi yo simba na no. Simba na certificat. O pesa 40 wana. We bisye ke mengai na se intéressé na iloko ngo te. Non, pardon. Vous avez na sa moté mo yebi en tout cas na gagner makasi. Vous avez 40 mususu après 2 mois. Vous avez pesa kaka. Je préfère que tout ça na yoke. Na lungula na ba banko ba mindela na balungwa na tout kala biso na biso ba congolais. Ça le paye mukanda pesi 40. Après 2 mois ye. Na zisu na 40 musu yango. Abili kamute na 600 na makam. Tika nzambo na zote ya yo. Acha yo na ba plan wana. Zamba salela yo. C'est dans la Bible. Ça fait partie de nos promesses, papa. Bisoto kosombe biloko a cher na moins cher. Dieu est capable de créer une crise pour yours au poste. Zambo tozo salela. Amen. Alléluia. Alléluia. Kola pambola mutumoko. Yozoe bateke nzambe po a honorer Esther na Babylone. A créé crise entre roi Assuérus na Vachi. Kaka po Esther a kota na place oyo ngima ite esclave mwana pauvre a kona orpheline de père et de mère. Il se retrouve un jour na cour du roi. Ba omiko benga ye reine Esther. Côté roi bandele Esther yebite. Mais nzamba zo na muto apasi oyo po ye ko imposer ye. Nzamba ko zo langa frère mokwa te nzambo ya don. Na po azo langa frère mokwa akena yo ti a imposer na bureau mo na Congo ma fanda wan. Nzamba ko zo langa frère mokwa te. Akende no tika yo penza bike ya yo vanda. Yo kanisike
bato nyonso fo babandaka na pasi na zero po bakoma Esther abanda na zero yake malembe te Esther abanda na ebandeli ya la vie te Esther bazwi ye ozoba ye koimpose ye na nzambe yo nzambe azoimpose yo ndeko moko azolanda nga nzambe azoimpose na 2018 nzambe banyi nanu korapele David talo ngai nzambe nasali mpo na yo talo vi yo ozalaki nango talo ndenge ozalaka na zamba talo ndenge ozalaka eloko pamba talo ndenge meme famille no banegligeaka yo yo David yo jour Samuel aye na ndako wa papa na bino azoluka mwana ocha mafuta ya bokonzi yo tata no aklasaka ata yo nzambe zo mengai nzambe na zwi yo tika nzambe zo yo ko nzambe po zo yo il n'a pas consulté ton père ou ta mère. D'ailleurs, si tout dépendait des gens, mais yo balate. Parce que la famille n'a pas jour yo balaba tu ba vimba ki baza. Même na liste, ba tu musuba yeko che biloko. Zamba mono, ba zakata na droit ko chete. Nyonso na ba compliqué kaka. Eza lokola. Na yambi famille mo baza, je vais terminer par là. Na yambi famille mo baza liao. Bana ba ufela papa na bango, baza bana mike. Lere papa kufi, famille ya papa basundoli bana wana. Na ndenge moko mabe. Famille ya mama batelime, osala nini? Mwana na biso mwasi ma oya boti balo azana mwana muke. Famille ya mama barikipele mwana ba mwasi na bana na ye. Babunji na bango babokoli bango bakoli. Batangi pe classe basiba université bazao. Ngamono bazao. Mena siko mwana moko ifwa bana ya mwasi. Na mate balandi bebite biso toko sala mabete ata famille ya papa depuis papa kufa totikala ya mukolo soki 12 ans tilelo to biso nyoso mikolo ata ku defile babenga kana isha sa bokutana nze bozole anonjele boyebana te mais ezali kambo alibala bangunde ba parents ba papa na biso tokende akepa na bango to honorer bango mwana ye papa kulutu na zwi mobali faut ça la facture bande bazoche 12 super wax 12 super wax nazoko bakoloba ba panneau solaire moto na banza liste ya biloko soki 3 pages d'autres $3,000. Bâchez bien, notez bien à ne pas discuter. Mubala yebisi mwasi na lingio na zobunda. Abundi alobi d'autres nyoso ba discuter. Aye abimi. Ona yena ngo yango. D'autres na bundi nena nusuki na 2500 yango. Comme ça, côté bilo, na yena ndam, laisse sabo. Bazui na 2500 nyosu, balobi, boye na calculatrice. Super mo eza combien? Babandi ko beta, babi 12. Et ça li 1000 quelque chose. Bakati na dot. Tolunguli a super. Ti balobi dot ezate. Mbo nyosu ya dot ya suki de basisa ota bilo balobi. Bilo ope silité, dot pena no pese lo omo ote. Bilo ope silité zonga kende ulu kosko 3000 a dot na bilo oite na ba panneau solaire oyana. Mwana tali ba patata mwasi na ba papa ulutu bozo changa wapi mwana banji olele babi ozolela yo nano moni yango te uko vivre yango lere babimi famille ya mubali ba pare ya mubali na mubali bakomi na ndele babisi yeke to moni penza ki bomona passe to kotika yote to kobala yo kaka zambaza lake. C'est vrai, tout le monde qui est beaucoup là n'a pas ce dans la famille. Tu côté que yote, tu kobala yo kak. Tu es au bout de l'issue. Zamba zalaka. C'est pour dire que dans la bataille, nous suppose mukili, bino boko balate. Mitema mabe. Ozo sala nguna bana ya baninga. Yo zanzete. Yo kotika la monument ole ya Lumumba.
pourquoi kukufa te nano balisibana note kukufa te zalawana yo alisike ngai mukuna bomoyi yo kuchela mwana na ngai 12 siperwax atoza mbatokozwa na place wana après te obongisa après jikama kamako ode lo fanja ozo talangai te wane za baje bande panneau solaire olingo sala ici ngamu tuna baby sekura isine uchela ngamwana ka panneau solaire na list na moto olingo fungo o sala kompania ya bawewe na libala mwana moko wana saki mutema mabe ba famille ya mitema mabe bazalaka mais so inzamba lobi a honorer nzamba ebisi David papa na yo alingaki atayote asundolaki yo na zamba oza onjire oza mwana na yete mengai nzambe na zuyo na impose okomi roi tika nzamba zwa yo place nyonso baze kuzoyo na tina te telema likolo tokokoba lobi lelo ozosala prière nzamba zozwa yo nzamba zo impose nde prière tozosala lelo papa impose ngai place nyonso baze kokonte ngai te ata papa bota yo alingaka yo te nzamba zo impose yo abayembi kantika ebite tozosukela na point wana nzamba zo yo impose yo tena zo linga sukisa vina yo yena Hallelujah. Jesus. Oyebi papa moko baboya ni na mwasi na ye telemaka zaki papa motema mabe ayebisi bana boko sunga mama na bino te ye faut souffrir pour kola na boye faut souffrir na mboko ya omelo opam nzambala la ate bana nyonso bazui bana babongi bana ba omi ba direct tala bana mbongo un jour bana babengi papa na bango ba bisiye en tout cas au bota biso yo mo ote po mwana botam faut papa za il faut mama za yo lobi biso to ko sunga mama te il faut souffrir c'est vrai il est en train de souffrir et biso to za na mbongo tekelo ko beke biso peto osunga yo te yo pe faut souffrir oto sa na ngai ba lobi papa laquelle la sala nyonso so nzambaz alingi to souffrir to sila pour la eli tame me yeba yo atato zui atato moni pass yo peut osunga yo te ozala pe onjire moto abota te papa silika ke 2 jours après papa ye bozaka bana nanga soko bolingi nini mais peut-être to lingi opimisa maloba to sunga pe mama osunga ye zandenge nini bana bali te biso d'après tout ça le nyonso lokoli ozana basi na yo ozana basi na yo ina ya bana miko bali tozana problème te za vie na yo tozo sombelo le pam olunga na ofutela mais à condition pe onjim tozo mama na biso yakende ofanda na poto po mama ne so moni pasi mi mama ne so ozala suswa wate mama ne bloque de poto yo ogende poto te OK yo pe ozo le pango te ça va boso ye second poto boso melanga le pango bana bali OK luka place to sombelo le pango mama ya kenda basala passport mama kenda poto ukole mukona kutaye tala mama mukolo koma mutavanji ka bonanda kwa malini asala amsala te zote komi kitoko mukolo nzamba osunga yo nzamba osunga yo okufa boete landa mbato amukilite mutoko sukisa vina yo jamais sukisa vina mobali wana pour lui il croyait que sukisa via mwasi na ye akosi mutoko sukisa yo motwelandela mutema mabengu ya kintok obazoli ka faire souffrir Seigneur au nom de Jésus moto pela
moto tumba nyonso monda tene ya molili ya kindoki epanzana na kombo na yo puso sagesse nazoparasa nyonso aewe nyonso molili nyonso kindoki nyonso jalousie nyonso balwa ya famille nazokende kosikisa nazokende koparasa nazokende kokumba nazokende kokumisa Kwengenda kopasa Ifela molili Ya kindoki Kwengenda kofere sufriro Kwengenda kodetruire vida yo Mayamba moto basika Kindoki na babwezika Sala priye Sala priye Au nom de Jésus, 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 Let's open